topesi bino mbote mingi bisika nyonso bozwami mbote na bino na Kinshasa, Brazzaville, Sydney, Gondland, bolanda biso na Nancy na France, États-Unis, babisi ebele na Amérique. Mbote na bino toza na Berger Abraham boyebi bolandaka ye déjà na YouTube na biso oyo. Berger Abraham aza mutu arepresente te na chaîne oyo. Berger Boni. Oui, Kimia Papa Blaise, Kimia Nangola. Bande wasi bayebi ke soto yambi yo mwa makambo ya sika mwa makambo ya bien ezali. Lelo toyambi yo olobela biso na makambo ya basex tap, makambo ya makambo ebele ya basala nzambe tozomona na Kinshasa na évité so olandaki yo pe oyo epanzani ya papa na biso d'abord ya pasteur Fibo na FCC. Le problème eza didi au juste yo pozola na ba TV. Bon Papa Blaise biso nyonso toza kolanda ngo eza soni pe pasi komona makambo toza komona mais après tout toza kotanga makomi santo tomoni ke vraiment maloba ya nzambe eza kokoisama oyo penza Jésus Christ alobelaki biso soki bomoni abomination et désolation koti na lettre saint bino batu bozomona bokeba donc tokomi pena na ta ya suka basini na yango oyo tozomona yango ozomona meme ata tozomona maladi okomeli biso na monde awa eza kaka dia bamakambo basala ya nzambe baza kosala donc eza soni mpe na pasi vraiment oyo tozomona yango lelo na mokili na biso awa. D'accord. Alors Berger Abraham nanti makambo nyonso oyo batei bapekisaki lobi makambo nyonso bato balobaki eza malamu te lelo nde namoni ete ekomi malamu ya koteya na église ya Yesu Kristo parce que lobi babenga bamisu bapréfet de discipline batelemelaki baninga awa bazopekisa meme mutu achange chaîne na ndako na ye kuchange chaîne to yozo te oboyi meme mutu na ndako na ye change chaîne. Donc c'est comme si bayokisaki biso makambo su na nko parce que préfet de discipline na oleka yo ko changer chaîne te. Papa Blaise apekisi bato politique na mboko bapekisi bato makambo ebele na mboko mais nyonso bango bapekisaki bato nde bango moko siko bango mikosala yango au juste ezalaki po bango nano posa wana emataki na motema te yango basalaki yango te nde balingaki bato misu basala yango te. Bongo lelo lokwa bakwei na kati ya makambo yango bakwei na pavillon 5 pavillon 5 kuna ata divorce mutu akotelo te olobi etali bakwei na pavillon 5 bakwei kondanaki baninga boza kotika batiela bino maboko epai ya bato oyo badivorce bango wana boyina boye politique yo kiziamina yo politique yo kiziamina bango moko basali yango au juste na yebite na ndenge oyo église koloba ezokende siko wapi mosali ya nzambe na bamate ya nyonso bato bakondanaki baninga bango moko bakomi osala yango lobi lelo bango moko bazo encourager bana nzambe basali ya nzambe bapermettre nasala nonse ndenge oyo mpo bato bacomprendre bango moko baza ko encourager mutu nyonso azosala mabe soki basuspendre une église na bango yende mutu aliboso bango nde bato aliboso akotelemisa bango frère aza suspendu une église na ye yepa na ye abengi alobi yemba bana droit kosuspendre yo te osalaki mabe te frère oyo bakangi ye te mais ye moko amifilmaki na kati ya buzo bazosala ye kuna akoteli alobi boza na zuwa buza kukondanye ye pamba nyonso wana ye kaka nde mutu amona mabende malamu qui préfère des disciplines toyebi yango te esika ekei nayebi soki alongwe so ezalaki manda ou comment bon mutu na yango ezali ya koyeba peut-être église ekomi wapi église ezokende wapi sikoyo na bateyi ya boye. Bon église eza nango kaka na place nango ezali eza kaka ke maloba na nzambe eza nde kokokisama. Papa Blaise Bible ezoloba ke on ne se moque pas de Dieu. C'est que l'homme aura semé, il est moissonnera. Omoni bazongisi biso na biloko nyonso tu oyo ekangaki bango. Voilà pourquoi apôtre Paul azako eloko mo abi omoni soki moninga za surpris na faute yo motolingo ya ko redresser ye zala un esprit moko ya douceur de peur que makambo o nyonso zolobela moninga na ezo ya kosongela yo. Siko même biso otoloba lelo nous sommes prudents na makambo toza koloba. Siko tala kozanga prudence o bandeko bazana ngo
makambo presque nyonso ya boyaki ya kondanaki alobelaki baninga nyonso to ya mabe lelo bandi kozongela ye ya solo ndeko na telemelaka Général Sony mpona makambo ya badivorce. Je me souviens nga navanaki aveni moko na Général Sony tanga za na mososo na aveni Zodiac, mais tanga yeko longwa na yebi komba nini oyo papa oyo amemaka a maltraita Général Sony na niveau moko ya kosakana te atelemela batu nyonso tu na lutte na ye, mais tozaki surpris tanga zo ko divorcer na mwasi na ye liboso bakeka pa Général Sony yango oyo ya afingaka. Après ça, il y a conseil, mais Simbaka te, il y a une décision qu'il faut pas kabona. Il y a un compte à la pavillon 5 à région mais pour na pavillon 5 à pavillon va divorcer. À région de Baninga où il y a le belaki. Les lots où papa blaise et l'eau que zo kamu sangai na sima papa on a groupe où il y a ba pasteur bazali o bazako landa e bazako ndima makambo oyo ya zako sala. Donc azo lingandi misaba que moni makambo nazo sala et ya nango biblique ya nango normal o na mpe ko sala yango. Mais oh makambo nyonso to afinga pekisa baninga politique tala lelo soki batu bazwi paka tokozwa ta wana kotindela kotela numi ba image oyo ye moko aza kutu kolobaki soki bokozela ke ngai avec muko na longola Kabila bokozela eloko te Holanda image wana kala oyo ye photo tiango yaza préfet de discipline et puis asali ba convention na Kinshasa ba bengi yango la convention du retour à la parole batasko retour à la parole nengezo tia bana nzambe na confusion loba parce to kotia yango tango wana kutu toyebaka ye na pauvre mbongo mingi pe a son âme papa na kufa wana pena tango retour à la parole ezaki na molimo. Donc, aeko kokisa galate, mais a kokisa galate chapitre 3 verset 3. Bible lobi babanaki na molimo. Tango papa na na molimo, ako te ya bato, ako zongi sabato. Biso musu oboto to telema na makamusu likola maloba ya papa wana. Mais toyoko mona asukisika Galate chapitre 3 verset 3 ngokaka ye moko do akusukisila nzoto mais lelo awa makambo ye moko lobaki so bozela ngana telemela Kabila a telemela l'église catholique a telemela Bechole a lobi na ba combattre ba pasteur mosusu mais lelo awa ye moko comme na liti ya ko telemela Kabila makambo ya molimo azwi kutu na komba ya telemela Kabila memi yango na église ya Nzambe amemi yango na église ya Nzambe oye soka bandi bitumbane ya manyo soka na église associé bana Nzambe abetisi bango maboko to betela Kabila maboko to sala kaka ebeti maboko église ya lokwa base na kaka ye moko ye na retirer maloba na ngana lobaki bino bibo retirer maboko na bino betaki kaka ye azongisi église ba retirer maboko abetelaki Kabila abetisaki bango kaka ye moko abina retirer maloba na ngana ope na lobelaki nango Kabila mais ye moto alobaki so ozela ngana longola Kabila bozela soko ba longolezi bozela MLC ataki ba parti politique wana mais lelo tozomona ye moko azongeli makambo ya bundisaki catholique lelo face B tokomi ko lukango elongwe pa pole mukendi ekomi et ici vous face B donc tokomi ko mona plan B ya ba catholique plan B ya catholique na plan B na ye pesko azongeli ka komba ngwana lelo jusqu'à ce que abundisi ba ndeko na biso apoto tinde ko akeko ndimake bokechu bana raison komba bazali ko sala ya banende on comprendre ngote a comprendre que ba ndeko na biso combattant apoto nyoso tu bazaki na bokechu premier bokechu wayambo baongo benge so wayambo apesi wayambo raison na lito bazako sabi biso bazaki ndeko comprendre bango bien te bango bazaki déjà na avance na biso na moto biso yebaki yete akomi ko lobango tina ba na cher kalate to mone le kwa bokechu pe wando finga akande ngwana na lelo na sepela pa bokechu premier alinga finga me asambeli mais mutani nga finga asambeli nzambe avant que na banda babi bandi ko bokota ba se connecter sabi avant que na banda nzambe tata pesanga maela ko loba bola na binga mona bi mais mutani nga finga neni nazo sambela seke ko sambele koma na ngoya ukima mais papa bleza ta moyibi soka nga yiba ba ke na ko sambela ka po kanga ite lelo papa ya lobi à comprendre lutte ya ba combattant oui o bande ko na biso ba libanda ya mboka yepa komi
akoti na bitumbango kaka na même mutu bango bazali ko combattre. Oh siko ye mutu alobaki ke église akosala ngote mais ye wana église akoti lisusu na kati ya makambo. Et puis non seulement ye moko mais akeko koti sana na ba pasteur na kati na makambo po malheureusement nga na kati ya makambo na ye ne bisaka ni ba pasteur nga na za ko na makambo na yete na combat na ye wana ngai pe na tanga te po na za ko tata na soutien na yete po basala nzambe belé ba koti na makambo te po ba comprendre que buzo beza belé na après ko lia $350,000 ba pesa ki ye non ye pasteur évêque Mukuna alia $350,000 ya FCC ya FCC ya campagne ya Shadar na TV awangana ki yango ta kimbongo ta mais na suka nango ye mission wana ka wasala ki ye mo kalobi a reconnaître azwa ki meza $350,000 mais monta pe banité mais bato wana balobi bazala ba récit o ya azwa ka mbongo wana $350,000 o ba pesa kai si azalaki kobetisa église maboko église betela kabila maboko azala mbongo yes azwi $350,000 déjà mais ye lobai na kiziamina ulkei na politique pon na mongo mbongo yango namoni eti ye azoluka ngo koleka na kiziamina po oyo ye mbongo bapesa ye $350,000 eza ye nini ezalaki ya campagne ya Shadar et puis amelana baningani pasteur mosusu oyo bakendaki na bango eza mwa pasi komona makambo tout ça komona awa donc lelo oyo siko jusqu'à ce que toyo komona ba sex tape oyo ebimi ndeko na biso papa Blaise eloko ezo kamwisa nga omoni tango David akwei na Batsheba avant nanu likambo yebanaki te azaki no calme mais tango nzambe ayekotinda mosakoli kende pa na ye mosakoli asali sagesse jusqu'à ce que tanga ekobimisa ke muto nazolobela ke eza yo soko tangi bibilia okomona ke David akenda koluka de gauche te ni bote ayemba mo akomprendre ke zanga na sali mabe nzamba moni yango limbisa ngai mais nazo kamwa na bandeko na biso oyo quelque part nazo kamwa et puis bilo ngo sale makaka bo bandeko na nga kasai bo limbisa po ezaka bangote obezaka bangote eza partout ezo sale masalema nango papa bon eza pasi eza ba misunde ba melami tana bango ekoya to koyeba bango ezaka bandeko na biso wana te lelo oyo ngana zako zela papa na biso comprendre que nzamba moninga bimisinga na senga ta bolimbi c'est parce que eza biblique zo bake oyo azobo mwabe na yakenda kaliboso te mais oyo azwe kateli azo ndima azwe kateli atika yango mais papa wangani makambo alobeza montage ya batu ya FCC basali montage batie elongi na ye bongo baprécision mwana mwasi azopesa na kota tokomi na ebisi eboye alobi na nga boye mwana mwasi adetaye même place ndako na ye po aza na mapango ebele na Kinshasa moto azwaka ba $350,000 ya bakampagne ya bapoliticien wana eza ya campagne bongo ya badroit na ye ntango azalaki parrain ya ex-président wana et bongo bakoganga banini ba réunion musuja Marika Sambalobi abandaki komona alati pembe na butu ba réunion politique musuja Borsalino abandaki koke yatika yango te nogene butu kozwa mbongo et puis ba mbongo onyo sekota na ba na fibo abtanga bandaki retirer yango ba monta to ebite ekobimaka un jour to koyeba ba vérité donc tout ce temps église à Yesu ezobete la kabila maboko yazo mbongo azobomba bakamusu azotelemela baninga mosusu mais lelo awa komusu koluka eza passé ba réalité ba vérité nyonso tout oya makambo ya tozomona na vidéo oyo kala mingi te mona moso asa lobby abali déjà koloba muke ndenge ni bamemaki ye mosali ya nzambe makambo bakokuta mokati na te bible zoloba mosali nzambe fasa la modèle kati na baenge et que vous allez pas naïte si quelqu'un est en Christ il est devenu une nouvelle créature makambo na ya kala mais toza komona tala mona moso akiko dévoiler biloko mosusu ke ya liboso salimaka na bureau oyo ya église esika sambela apona bato mwana mwasi alobi ndeni makambo boyo linganga sala ona kati église esiko zo sambela pona batu ngana okokana nga babiloko aboyete nde amemiye na nda ya mibalenda memiye na météo et puis azako lo batela balabi tango to kota ayebisinga bi bomba na sentinelle mona yote ya muta babaleti akoti azosala makambo wana donc muta ko lo bateli kambo eza bato bazolo makambo ke eza montage donc nayebi to soki baza envoûté to eza likamoni non ben au fait nayebi pété
yango montage yango basala yango kaka mpo na bino to mpe mpo likambo nini basalaka bamontage oyo kaka mpo na bino mosusu awa mwana wa gege ntango alobai mambo bamontage jeune fille wana ntango bakomi baki osamba apesa ye baprécision alakisi ndako alakisi boye bamontaki na tatouage oyo ezalaki na nzoto na ye basali kaka montage liboluka makambo akosa soki eza mpo na bino mpenza boluka makambo mosusu botika makambo oyo ebima na polele mpo loba nzambe ekokisama makambo esalemaka na kobombama wana bible eza claire elobi ke ekobima na polele yango tokomomona je crois que na lire oyo epuis bato ba mitema makasi ata abimi na makambo ya boye akobomba kokanga motema ti aboyaka kokondima ngo bon lelo yabimi na polele lelo vi na ye yango wana epuis soko remarke bato nyonso oyo makambo ya boye esalemaka yeka nde aloba basali yango te ye akotela bango basispandaki frère Matou Samuel na makambo ya boye ayambi ye abetisi ye musique alors que na vidéo wana mwasi wana alobaka bien pasteur Jean-Paul Belesi so olanda vidéo oyo olimbisa ngai on etali yo te alors mwasi aloba na vidéo aloba bien alobi baninga na yo bakendaka baveye de prière mais yo kendaka ba cimetière mwasi wana aloba muto bazalaka na itango mwasi ayebi te muto aza muto ba bibembe pour na succès na ye alors totala ba vidéo ba suspendre na kati ya association ba musiciens ko bazongisa na nzela permettre ya zonga ye kaka muto encourager ki ye et comme frère ya gege tango ayembi gege frère gege tango ayembi gege ote eza zuwa na bino eza zuwa yo kaka nde mutamonaka azuwa turo mwana mpe asali babiloko oyo bavideo oyo ye moko amifilme bapiblie yango ye moto abengaki akoteli ye nanu après garçon akendeki ti kotala ye nanu atie mpe maboko elakisi ke makambo bato bamona mabe eza nango vrai cop zongela di na mami o maboko zonga cop eza bien match eza bien nde bank baloba au juste encourageaka mabe oyo mpo na nini yango papa encourageaka mabe wana parce que ye moko aza na kati na yango c'est-à-dire ali kotalisa bango kaka keno te eza normal azonormalize likambo eza lisumu likambo eza lisumu bible ezoloba ke mwana nzambe oyo abotami na nzambe akoki kosumuka te akopratikaka nini te parce que makambo tomonika na ebandelia mais tozozela bokomona baimage mosusu kutu oyo kobima ekozala kutu koleka meme kutu oyo koto monika eza ya moko mwana moso kutu azotemona bike eza yete mutu apiblie image oyo parce que makambo eza mulai atangi na kombo atangi na basali mosala nzambe mosusu ayebana na mboka na biso oyo na masolo oyo mosala nzambe oyo batangi kombo daya bolandi ba audio mwa mwasi asali bakoti na kati ya makambo oyo bon pona nini bon toyebi nini akotelaki te mais akotaki comme si on dirait motu moko alingi atia kimia po papa wana azalaki na arrogance mingi d'après mwana mwasi wana ke ntango azoya koexplike ye likambo yango nde ye akomasi kosala keno te baluka bazo po so otali astuce yango na oyo papa atikala kolinga jeune fille oyo te papa wana aza femme mariée mwana mwasi wana bo nde comme si mobali na ye auti kokufa ok mobali akufi atikelaki soki mpe mapango ndenge azoexplike mwana mwasi wana explike alobi bien ke onde azalaki soki deuxième bureau ya mobali wana ntango akufi mobali wana atikaki babie na ye na responsabilité ya évêque évêque nde akamati soki moko apesi famille moko apesi mwasi na ye oyo ya liboso moko fale soki apesa ye mwasi yango wana kuna un certain mami so apesi komoni bato bazolanda baloba na ye moko ndenge azoloba sikoyo po apesa ye oyo ya ye nde akomi kopropose ke babima na ye ye le fete banaye koboya ye mpe aza koboya na apesa lopango wana te mikanda nango te parce que ozoboya lokola baza mpe bango na bango ekolo moko bayebani akei na famille na bango ya baévêque ake koyebisa bango croyez que bandeko ne bapesa conseil ntango bandeko ne balobeli ndeko prophète de discipline alingi azongisa bango na nzela atomboki mwana mwasi amonaki eza sonelo mosu akosalisa te fale kaka andima proposition oyo azwa mikanda ntango akei ya liboso na biro basala eloko oyo asengelaki oyo apesa mikanda apesi ye baprogramme église
ye pe mwana mwasi soko pa tala ki te ake kotala ngo na sima ke tala na ndako boy oh ekomi programme église o te yaka mokolo mosusu nde baye kokuta na makambo et puis chose grave mi est-ce qu'on a résidence na ye na météo mais tala na biso makambo mwana mwasi alobi eza so ndeka bible lobaka ke na Ephésiens chapitre 5 le verset 12 balobi makambo oyo ezali soni ya koloba oyo esalemaka mwana mwasi azolobi bandeko bona nanga bo excuse ngai mwana mwasi alobi babi papo ya aza likolo nanga au moins 45 minutes ako tuna papo yo pe akoyebisa bike no te na melaka bakisi moko boye na melaka oh Jésus moi ba indien na somba ngo kuna ba en fait ozomona makambo ya ozomona na sima nango ba osala makambo wana azoyaka na église aotia bato maboko azobondela pona bato azokombate bakonzi ya mboka aza kotia désordre koto éveil patriotique koto toza koyeba les côté pe fibo kutuna la télé tenir fibo côté pe fibo donc kuda de voyete ya royal et là ti varese orange à cette église au moins na beti bo fibo il faut bien nyoso boso ainsi psycho tokolo banini na liro to komisi ba église na bango baso kamba wana lelo bakomi bato ya fati lobi bakoma bato ya fayulu pe ya décidé to loba lobi kuna bakoma bato ya nani ya Noël Chani l'église comme ndenge wana ce qui président ye bo commission église ya président comme base politique ya président Songolo pakalaka ndenge wana to bando sala ndenge ou bien za ndenge ni siko na liro te ngana koloba ndenge wana te omoni bible c'est bible komela biso nyeso tout ndenge ni église ko kozala vis-à-vis na l'état na biso balobi to na auto loba na mate ya moto ko tia ba image na ye moko pesa ba verset biblique que il faut to sa autorité établie bon oyo ya komi ko sala oyo ndenge batumi ba komi ko mona ngona biso moso oyo ngai mo pe na sina lobaki on émission moko na sala ki na lobi oyo ezali tribalisme nde oyo komi ko luka ko salema donc et comme a komi ko mema va moko oyo soko tali derrière ndeko wana bato baza simane pe même na makambo eleki ya ba image na yo bato bazo boyango ezaka groupe moko ya bato oyo ya ekolo na ye mais c'est pas les hommes na pena clair que non ata botali yango bobandeli yango mbala tuku sambo na sambo bomona pena que non elongi na ye eza makambo sana okuti boite ngana na zayi kuti kozela kendeko asenga nde bolimbisi non so eza mosala nzambe balobaka bakoseli bakosela peka bango bakosela basala nzambe musute peut-être po eza vi na bango to pendeni na ebite mais berger bana nzambe baolanda biso sikoyo pasteur aza na vie ya boye pasteur aza kokende bana basi bazo filmaka ye bolumbu boye na boye pasteur aza na vie ya boye koswana na ba politicien kowanga na bambongo ana kati ya biloko ebele ya molili jusqu'à tel point que politicien solo babi tosala na ba réunion ya butu ata 5 réunions ozoya olataka pembe na broxalino na yo na ba image na chaîne na ngai na robimisa yango ba politicien ba wandi makutu te mosala ya nzambe tina niveau que ba politicien misu ba komi ndeko mususu aleki kutu po asambwisa ye po valeur eza sute azongi azoyebisa binazo mikitisaka na sa ba émission na bato lokola ba atangi mukuna po na ye eza komikitisa papa na yebi te ba komozwa mosala ya nzambe na niveau yo eza nini kopengwa to ndenge ni peso za kopengwa bana nzambe siko barosa nini na makambo abo basambela nzambe azongise na nzela to pe basala dini abo bible eza clair balobi bobima na kati ya bato yo parce que lelo oyo azomima bana tala ngana biso labi to ba image yo bato bandiko bakolanda te baolanda ngo déjà ba misu basi balandi image mususu o mususu asuka baolanda ngo wana alobaka na biso na mateya na etango azalaka nano molimo alobi préfet de discipline wana zosala molimo préfet ako azonga na ye professeur azakobana nzoto aza koloba lobi ke bandimi ya courage baza te o bakotelema bakitisa papa o na chere makambo aza kosala mais kende komona siko na église azokamba bato wana kaka yebisi bango makambo mosusu lelo
babetele maboko lobi azongisi bango makambo mosusu babetele maboko ata moko te aza lokola mondimi abela tuna bime papa ozomema biso wapi eza wapi makambo lelo boye lobi boye lelo face A lobi face B lelo plan A lobi plan B bon ça massa va béchole kuba plan B tout ça yango na bomoni catholique na makambo na yezo sala catholique abima na yaza na esukuna te ozomona siko biloko nyonso tu ngamba wana nga so passe ezali bakonzi ya mboka ngo peka bazopesa bango confiance na ebite muto yaza pena ko kama église malamu te parce que d'abord un évêque aza muto ifazala irréprochable Bible ndezo lobi yango mais Bible lobi yango Marie d'une seule femme ina ko yakata mba munduki tout ça aza na minduki bon asobangani bon na ebite eza soni préfère aza na munduki bon retour à la parole de Dieu église to comme ko kende nango wapi et puis ta ko loba boy balobi o vie privée ya mosala nzambe na makama boy na munduki a exposer vie na yeba nyonso bazo mona yango mais toke ko tala makomi santu tozomona makambo te likambo eza clair ke tobima na kati na bango totika ba sentiment tribal non biso za bana etu non to church lisumu eza lisumu d'accord lisumu Bible lobi ya différence bazoyeba ke na ba o baza ya nzambe na o baza ya satana ezaka na lisumu tango komi kutu lisumu ya boye somo ndimi ya sali yango kozala ndenge nini isa passe la compassion des âmes ezate mon limo okuna balobiote mwana wana zalaki nde fiancé ya mondimi tango ekotala akombalukeli oyo pe mobali azalaki frère na église akufi balukeli na bon mambo asuri ya pasi tomona compassion des âmes eza penza te mpona bato alors berger tokomoke na suka ya émission na biso ya lelo o tumekaki mwa moke kotala ndenge nini mosali na nzambe mpe basali na nzambe bakomi na kati ya makambo tondimaki te mwa maloba bokabwani soki ezali peut-être lelo okoyebisa na biso mpo tokabwana awa ngonga na biso mpe pusani naza koyebisa bandeko nyonso boza kolanda biso ntango ese ekomi oyo kolo alobaki bilembo yango tokomona yango mutu moko mpe alemba te mutu moko mpe akima te me kende kaka kovanda otala mutu abengamaka paster wana mutu abengamaka prophète wana soki alobi no makambo oyo moni yango eza na Bible te kopesa ye maboko na yo te kopesa ya pui na yo te kondima mpe makambo te meme si ata alobi ke azokende kotimolo libulu mpo abimisela yo mai me makambo azoloba oyo eza na subasima nango na makambo ya nzambe te eza nango na eloko moko pesa kotiela yango kutu fwa te donc ngai na confirmele bino ke image wana bozomona ezali ye moto aosala yango eza makambo ya solo wana kutu eza ya liboso mpe te eza ya suka mpe te vi na ye misala kosala tala kaka na église na bureau ya église abomination ya désolation et sœur kutu azako ebisa akomi côté ya pasteur esika osambelaka pona bandimi to sala makambo aboye soki ye azako se genete seke eza ndenge na ye mais ça bomesana bato bazebele basalaka ngo kuna bazali donc bopesa confiance na makambo wana te mais boyika piko makambo osambela tango yango ekomi da grave oh Christ azobabia réveille-toi toi qui dors soko lamuki te na makambo bakoya komelisa one eloko kokomela te kosoutenir mutu te mpo oyebi kazalaka mutu ekolo na biso mpo azalaka papa na nga te mabe ezaka mabe lisumu bapakolo yango mafuta te il faut kokondane yango mpo eza mabe mpo biblia elobeli na biso yango ndenge tokomi mpenza na suka ya émission na biso ya lelo peut-être bacoordonné na yo mpona bakolinga kozwa contact na yo mpe kosola na yo bayeba ke awa na Kinshasa tolekaka na RTP radio Berger Abraham azala pe moko na biso na émission kelelo lokola pasteur Jean-Paul Belesi basali ya nzambe ebele Josué Kabula muto asungi biso na prise de vue awa sa bientôt boandolanda émission na radio en direct sur YouTube pe na plateforme mosusu Berger soko kopesa ba coordonnées na yo numéro na nga soko olingi kobenga ngai ezali 081 zape na WhatsApp zape na WhatsApp 081 32 22 973 081 32 22 973 Abraham Busanga Elombe. Elombe. Bon, tu écoutes une balasima, mobile qui s'est la bine bolamu.